Bana na Nzambe, mbote mingi na bino nyonso. Lelo nazali lisusu na esengo koya liboso na bino mpo na kotatola nsango malamu na Bokonzi na Nzambe. Esali mwa mikolo ebele tomonani lisusu te kati na ntango oyo ya Covid, mpo ete mpamba te mingi na biso basusu tozalaki kobela, kasi Nzambe na ngolu ayokeli biso ngolu na ye mpe apesi biso nguya lisusu ete totambolisa nsango malamu na Bokonzi na ye. Na yango, lokola ntango nyonso, nakosenga na bino baoyo bo mikotisi mikomi kati na YouTube te, nakosenga na bino ete bo sunga biso mpo na kopanza nsango malamu na kotindela bavideo oyo epai na bandeko mpe baninga, ete bango mpe bakoka koyekola mpe koyoka nsango malamu lokola bino mpe bozali koyoka yango na ntango oyo. Tika kimia na Yesu Masiya mpe bolingo na Nzambe Tata na lisanga na Molimo Mosantu eumela kati na biso nyonso na nkombo na Yesu Masiya oyo azali Nkolo mpe Mobikisi. Amen. Lelo tozali na mwa kolinga kososola na liloba oyo lelo tolingi toloba mpo na mapamboli mpe mabonza. Lipamboli ezali nini mpe libonza ezali nini? Mingi na biso tozali na mwa kokoso mpo na kososola soki libonza ezali lipamboli, soki lipamboli ezali libonza, soki yango nyonso mibale ezali eloko moko, soki ezali biloko mibale. Na yango, kati na ngolu na Nzambe nde apesi biso bwanya na kososolisa biso nyonso koyeba libonza mpe lipamboli ezali nini. Na yango nyonso, soki ezali moko, nyonso yango moko euti epai ya Nzambe. Soki ezali mibale, nyonso mibale euti epai ya Nzambe. Kasi soki ezali mibale, banani bazwaka yango? Bato nyonso bazwaka libonza na Nzambe, bato nyonso bazwaka mapamboli na Nzambe. Soki mpe bamosusu bazwaka mabonza, bamosusu bazwi mapamboli. Lelo nde tokososola lipamboli na libonza oyo euti epai na Nzambe ekendeke epai na banani. Na yango, liboso tokɔta na bozindo, tika ete tokɔta na maloba, tokoka kososola na kati na makomi ndenge Yesu Masiya azali koyebisa biso na mokanda na Matayo. Tokotanga na mokanda na Matayo na chapitre yango ya 5, tokobanda na 1 kino 12. Matayo 5, 1 kino 12, ekomami boye: Ntango Yesu amonaki ebele yango ya bato, amataki likolo ya ngomba mpe avandaki. Bayekoli na ye bapusanaki mpene na ye mpe akomaki kopesa bango malakisi oyo. Alobaki boye: Esengo na babola na molimo, mpamba te bokonzi na likolo ezali mpo na bango. Esengo na bato oyo bazali kolela, mpamba te bakobondisama. Esengo na bato na komikitisa, mpamba te bakozwa mokili lokola libula. Esengo na bato oyo bazali na nzala mpe na mposa ya bosembo, mpamba te bakotondisama. Esengo na bato oyo bayokelaka bato mosusu mawa, mpamba te bakoyokela bango mpe mawa. Esengo na bato oyo bazali na mitema peto, mpamba te bakomona Nzambe. Esengo na bato oyo bayeisaka kimia, mpamba te bakobiangama bana na Nzambe. Esengo na bato oyo bazali konyokolama likolo ya bosembo, mpamba te bokonzi na likolo ezali mpo na bango. Esengo na bino ntango bazali kofinga bino, ntango bazali konyokola bino, mpe ntango bazali kokosela bino makambo ya lolenge nyonso likolo na ngai. Bosepela mpe bozala na esengo, mpamba te lifuti na bino ezali monene kati na likolo, mpamba te ezalaki mpe kaka ndenge wana nde banyokolaki basakoli oyo bazalaki liboso na bino. Bandeko na ngai, nalingi lelo tomeka kososola naino baoyo bakoki kotanga na minoko mosusu, na lompoto, soki na anglais, soki na français, soki na allemand, soki ndenge nini, bokoki kososola ndimbola ya oyo Yesu auti koloba. Awa balobi esengo, na mokanda na anglais balobi bless, ezali kolimbola nini? Mapamboli. Po soki totali ya solo na mokanda oyo oyo Yesu azali koloba, tokososola ete lipamboli na libonza ezali eloko moko te. Bizali biloko mibale, moko ezali ya nzoto, mosusu ezali ya molimo. Po soki totali maloba oyo Yesu alobi awa na bomoto na kibonzoto, nakoki koloba te esengo na babola. Tolongola molimo, mpo molimo sikoyo ekomi eloko na molimo. Soki totikali na bonzoto, mobola akoki koloba azali na esengo te. Mobola nani alobaka ye azali na esengo mpo azali mobola? Yo ozali na esengo banyokola yo, yo ozali mosengo ozala nzala, yo ozali na esengo ozala na mposa na mai, yo ozali na esengo ozala moto ya babeta yo, moto olo banyokola yo. Nakasi okozala na esengo te, kasi soki otia yango na nzela na molimo wana, okotala ki esengo na yango. Wana ezali kolimbola na biso nini? Mapamboli na mabonza ezali biloko mibale. Na monoko na lompoto tozali kobenga gift, ezali mabonza, mpe blessing, mapamboli, ezali biloko ndenge mibale. Lipambo, libonza ezali nini? Ntango totali na dictionnaire mpo na kolimbolela biso ntina na libonza, balobi ete libonza ezali eloko oyo epesameli epai na moto obele bongo ete azongisa yango te. Lokola ngai nazali kotambola na nzela, nakoki komona moto mpe namoni moto wana lokola azangi eloko oyo, azangi mwa mbongo. Ezali kolimbola te ete nalingi ye, kasi namoni ete azali na bozenga na yango, azangi, nakoki kopesa ye yango. Nakoloba te ke zwa ozongisela ngai, napesi ye. Soki mpe nautaki kosomba elamba, namoni ye azangi, oyo na ye epaswani, akotaki na, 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 na bisi to mpe na taxi, elamba epaswani, me ngai nautaki kosomba bilamba, ndeko na ngai wana mpe nayebi ye te, me na azala motakala te liboso na bato, nakoki kopesa ye elamba. Nayebi ndeko yo olata, zwa oyo. Nayebi mpe ete akozongisela ngai te. Opesi eloko oyo Nzambe apesi, libonza. Kasi lipamboli ezali nini? Totala definition na yango, po yango ezali mingi eloko ya molimo. Na definition na yango babi lipamboli ezali mawa na Nzambe, ezali mpo kokotiselama na eloko oyo ezali mosantu. Ezali kolimbola nini? Mawa na Nzambe mpo na kokotisa eloko moko ezali mosantu kati na biso, yango ezali lipamboli. Mawa na Nzambe na kokotisa eloko oyo mosantu kati na yo, kati na ngai, wana ezali lipamboli. Lipamboli na libonza ezali biloko mibale. Libonza ezali biloko mingi oyo ezali na mosuni, biloko na mokili, biloko oyo tozali komona. Kasi lipamboli ezali eloko oyo ezali molimo, spirituel. Yango nyonso mibale ezali Nzambe ye moko moto apesaka yango. Kasi ezali na bituluku ya bato mibale oyo bazwaka libonza na lipamboli. Biso nyonso na mokili mobimba tozwaka mapamboli te. Bandeko na ngai, boyeba yango. Kasi biso nyonso na mokili mobimba tozwaka mabonza. Nzambe asilaki kopesa libonza na mokili mobimba, na yo, na ngai, na bambisi, na bandeke, na banyama, na banzete, na matiti, eloko nyonso oyo Nzambe asilaki kosala, apesaki biso mabonza, asilaki koloba mpe kotikala obele lolenge moko. Baoyo balingi Nzambe na baoyo baboyi Nzambe, baoyo basambelaka bikeko, baoyo basambelaka Satana, baoyo balata Satana, na bango bazali na mabonza oyo Nzambe asili kopesa. Nzambe akoki kochange te. Kasi lipamboli yango obe bana na Nzambe nde bango bazwaka mapamboli, baoyo babyangami bana na Nzambe. Bandeko na ngai, nani yango apesaka mabonza? Ezali Nzambe. Nani azwaka? Ezali obele bana. Nayebisa bino, tokotela monkanda ya Yakobo, Jacques, Jacques na chapitre ya liboso, toyoka wapi mabonza eutaka. Jacques na chapitre ya liboso na verset 16. Totala na Jacques chapitre ya liboso na verset ya 16, tobandela wana kino 16. Bandeko balingami, bomikosa te, toyoka libela. Bolamu nyonso mpe likabo, mabonza oyo to likabo nyonso ya kitoko eutaka kaka na likolo epai ya Tata ya pole. Libonza, makabo eutaka epai na nyonso. Alobi te ke oyo apesa kobeya epai na bandimi, soki mpe na bandimi te. Non, makabo nyonso na kitoko, mabonza oyo kati na ye molimo ezalaka te mpe abongwanaka te, lokola alobaka ekobongwana mpe te, ekotika libelo be makabo mabonza oyo Nzambe asila kopesa yo na ngai na bandeke na banyama na bambisi na matiti na nyonso na bato malamu na bato mabe. Yango nde yoka libela. Akomisaki biso bana na ye na nzela na liloba ya bosolo. Akomisaki, toyoka malamu, soki okomaki, bakomisaki yo eloko moko, ezali kolimbola yo ozalaki eloko yango te. Soki bakomisi yo mokonzi, obotamaki mokonzi. Bakomisi yo docteur, ozalaki docteur te. Bakomisi yo chauffeur, ozalaki chauffeur te. Akomisaki biso na nzela na liloba, liloba ebongwami moto, Yesu Masiya ya bosolo, na mokano na ye moko, mpo ete tozwa esika na liboso kati na bikelamu na ye nyonso. Akomisaki biso. Nzambe apesaka mabonza, soki makabo na biso nyonso, na bikelamu na ye nyonso oyo ye asalaki. Kasi Nzambe apambolaka obe bana na ye, mpo ete bandeko na ngai, biso nyonso tozali bana na Nzambe te. Moto nyonso azali na mokili azali mwana na Nzambe te. Moto nyonso azali na mokili azali ekelamu ya Nzambe. Ekelamu nyonso na Nzambe azali mwana na Nzambe te. Nzambe akelaki matiti, matiti ezali mwana na Nzambe. Nzambe akelaki nzete, eske nzete ezali mwana na Nzambe? Nzambe akeli nyama, nyama ezali mwana na Nzambe te. Ekelamu nyonso azwaka libonza, ekelamu nyonso azali mwana na Nzambe te. Nzambe apesaka mapamboli obe epa bana na ye. Moto abotamaka mwana na Nzambe te, moto akomaka mwana na Nzambe. Soki ozali kotia ntembe, tokɔta na liloba. Tokende na mokanda ya Yoane, Jean chapitre 1. Yoane na chapitre 1 Jean chapitre 1 toyoka lolenge liloba ezali koloba ete moto biso lokola tobotami tozali bikelamu na Nzambe, kasi tokomaka bana na Nzambe. Ezali shwa na yo mpe na ngai mpo ete nakoma mwana na Nzambe. Na ntango wana, soki okomi mwana na Nzambe, nde yo okobenefisie mapamboli na Nzambe. Toyoka liloba na mokanda na Yoane, tobanda na 9, elobi boye: pole ya solo ayaki na mokili mpe angangisaki bato nyonso. Pole na solo ye Yesu, ye oyo azali liloba, azalaki kati na mokili, Yesu Masiya, mpamba te ye nde akelaki yango, kasi mokili endimaki ye te. Ayaki epai ya ekolo na ye, Bayuda, bana na Isalaele, kasi bato ya olimbisa ngai, bato ya ekolo na ye moko bayambaki ye te. Nzokande bato nyonso, toyoka libela, bato nyonso oyo bayambaki ye, bato nyonso, yo na ngai, soki toyambi ye, baoyo bandimeli ye, bandimelaki nkombo na ye, apesaki bango makoki ya kokoma bana na Nzambe. Baoyo bandimeli ye Yesu, apesi bango makoki ya kokoma. Ezali kolimbola nini? Ezali kolimbola ete biso tozalaki bana na Nzambe te, yo na ngai tozali mwana na Nzambe te, obe soki tondimeli ye, wana nde apesi biso makoki na kokoma mwana na Nzambe. Toyoka, apesaki bango makoki ya kokoma bana na Nzambe. Bakomi bana na Nzambe na nzela ya mbotama ya bomoto te, ngai na yo, papa na mama, na mposa ya bomoto te to mpe na mokano ya moto te, kasi na mokano ya Nzambe. Ezalaki te baoyo babotami na nzoto, banyama babotami na nzoto, bandeke babotami na nzoto, bambisi babotami na nzoto, ekelamu na ekelamu ezali na nzoto na yango, banzete bazali na nzoto, baflere bazali na nzoto, kasi bazali bana na Nzambe te. Baoyo bandimeli ye, ye Yesu, apesi bango makoki na kokoma bana na Nzambe. Wana nde tokoki kozwa mapamboli. Me baoyo babotami na nzoto, tozali kozwa obe nini? Tozali kozwa obele makabo, mabonza. Yango ezali lolenge, bandeko na ngai, na kososola libonza na lipamboli ezali nini. Soki totali na mokanda na Yoane na misato, Jean chapitre 3, tokomona Yesu azali koloba ye na Nikodeme. Nikodeme azali kotuna ye mpo na kokota na bokonzi na Nzambe. Yesu alobi obotama na molimo. Nikodeme alobi nabotama Yesu ndenge ngai nakomi mokolo boye? Alobi Niko, yo ozali kososola te, obotama na molimo mpe na mai. Soki otangi lisese wana okososola kobotama na mibale. Yango baoyo babotami mbala mibale, babotami kati na Yesu Masiya, bango nde babiangami bana na Nzambe, bango nde bazali kozwa mapamboli na Nzambe. Kati na mokili biso tozali koloba mingi na kati na confusion ya libonza ubia makabo na mapamboli. Moto azwi mosala ya sika, alobi a napambwami mpo nazwi mosala ya sika, tokomi kosala mwa mbongo ebele. Osombi ndako, olobi ah, ngai napambwami, nazwi ndako, nasombi ndako na kitoko, napambwami mpo nasili kobala, napambwami nazwi na mwasi na ngai aboti bana kitoko misato, mibali ubasi, napambwami na topambwami na oyo nyonso oyo na mokili. Topambwami te. Wana ezali mabonza, makabo oyo Nzambe apesaka biso. Natuna bino motuna, bandeko na ngai. Yo olobi opambwami mpo ozwi mosala ya kitoko mpe okomi kosala mbongo. Lobi lobi likambo ekwei na mosala, nungunungu ekotaki kuna, soki mpe ezalaki mabe yo osalaki, soki moto mosusu asalaki, kasi batie yo mosapi, babi na yo na ndeko wana bolongwi na mosala. Mosala oyo ozalaki kosala mwa mbongo ebele, na mokolo ozwaki mosala, oyebisi bandeko, bosali mwa fete, lobi opambwami. Sika oyo na nsima na sanza 8 balongoli yo, yo opambwami ya solo? Mpo lipamboli na Nzambe ezali eternel, ezali na nsuka te, kasi libonza ezali na nsuka. Libonza na makabo nyonso tozali kozwa ezali na nsuka. Ndenge tolobaka, ezali na date d'expiration, esukaka quelque part. Kasi lipamboli na Nzambe ezali eternel, esulaka te. Yo balongoli yo na mosala oyo olobaki opambwamaki, ya solo yo opambwami? Ah, Nzambe apamboli ngai na bana kitoko misato ya mibali, bakoti klase, basali nyonso. Na nsima otala yango, ya liboso akomi koteka badrogue, ya mibale ya koma ndumba, ya misato mwana yango ya mobali alalaka na mibali mosusu. Ya solo yo opambwami? Wana ezali mapamboli na Nzambe. Nzambe apamboli ngai na mwasi kitoko oyo atosaka ngai, oyo azali fidèle. Lobi lobi lokoya yo ke mobembo, oyei, okuti bandeko na yo bakangi mwasi na yo na mobali mosusu na ndako, na mbeto na yo moko. Ya solo yo opambwami? Yo koloba ya solo opambwamaki? Kanisa na yango, ndeko na ngai. Bongo babomi bato, bandoki, bayibi, baoccultisme, bao baboya Nzambe, bao bazali kosala misala ya Satana, bango mpe bapambwama mpo bango bazali na misolo, bango mpe bazali na basi, bango mpe babotaka bana. Oyo biso, ngai na yo mpe bandimi, tobiangaka yango mapamboli. Bandeko na ngai, babitangaka mapamboli. Lipamboli tozali na yango be moko. Kotanga mapamboli na yo te, ndeko na ngai. Nakoyebisa bino lipamboli ezali eloko nini, mpo wana totangaka ezali mabonza oyo Nzambe asili kopesa na bikelamu na ye nyonso na mokili mobimba. Mpo ata bato ya malamu bazalaka babola, bato ya mabe mpe bazalaka bato ya mbongo, na bato ya malamu mosusu mpe bazalaka bato ya mbongo. Sikoyo nani apambwami? Ezali mabonza na Nzambe. Nzambe apamboli ngai, nazali na nzoto kolongono. Na nsima na mikolo yo obeli malade. Ya solo opambwami? Kanisa na yango, ndeko na ngai. Mingi tozali kosala nini? Tozali kozwa biloko na mokili nyonso, totie yango, yango ekomi mapamboli. Na eloko oyo ezali kopesa biso kimia, biloko oyo tolingi, biloko tomoni ezali koya epai na biso, succès, kicamaraderie, babiloko nyonso wana tozali komona ya mokili ya kitoko, soki ekosepelisa biso, tozali kobianga nini? Mapamboli. Kasi yango nyonso, bandeko na ngai, ezali mabonza oyo Nzambe asili kopesa yo, ngai na mokili mobimba. Yango ezali mabonza oyo tozali, ezalaki te ete tozwa yango, kasi Nzambe apesi biso yango obele ofele mpo na bolingo oyo ye azali na yango epai na biso, ete mokili bomia lokola asalaki mokili, alobi etika be bongo. Totala na mokanda ya Jacques, Jacques chapitre Jacques chapitre 1 na verset yango ya 16, 16. Toyokaki elobami nini? Elobi: bandeko balingami, bomikosa te. Bolamu nyonso mpe likabo, makabo, mabonza, likabo nyonso ya kitoko eutaka kaka na likolo, epai ya Tata ya pole, ye Nzambe oyo kati na ye molili ezali te mpe abongwanaka te. Lokola ye abongwanaka te, lokola alobaka yango, etika obe bongo. Mapamboli ya solo ezali nini? Mapamboli ya solo ezali kozala na bopeto, na bomosantu, komiyeisa mosantu kati na kobikisama na masumu kati na Yesu Masiya, komiyeisa mosantu na kobikisama kati na Yesu Kristo. Yango ezali ya solo, oyo ezali lipambolami. Mpo na nini? Yango ezali na kati na nzoto te, kasi na kati na molimo, mpe ezali na nsuka te, ezalaka libela na libela. Totala na mokanda ya Baefese, na mokanda ya Baefese, na Baefese na chapitre yango ya liboso, tokobanda na verset ya 3. Tika ete lokumu epesamela Nzambe mpe Tata ya Yesu Kristo, Nkolo na biso, oyo apesi biso kati na bisika ya likolo mapamboli nyonso ya molimo kati na Kristo. Toyoka malamu, na anglais balobi heavenly realm, oyo ezali na likolo, oyo na nse te. Nzambe mpe Tata ya Yesu Kristo, Nkolo na biso, oyo apesi biso kati na bisika ya likolo mapamboli ya nyonso ya molimo kati na Kristo. Mpamba te kati na Kristo apona biso liboso ete akela mokili, mpo ete tozala bato ya bulee, bato na mosantu mpe bazanga mpamela na miso na ye kati na bolingo na ye. Toyoki yango malamu ete Nzambe asilaki kopona nyonso ezali ya molimo. Mapamboli ezali ya molimo, ezali ya nzoto te, kasi mabonza ezali ya nzoto, oyo toutaki kotanga na mokanda ya Baefese, na mokanda ya Jacques, ete mabonza euti epai na Tata, ye achangeaka te, asi aloba, asi apesa, etika obe bongo, moto nyonso azwa mabonza wana. Kasi mapamboli eutaka na molimo, molimo oyo molimo na Nzambe. Soki obongwami kati na Kristo, obotami lisusu na molimo, lokola alobelaki Nicodemus, obiangami mwana na Nzambe, mpo ozali naino mwana na Nzambe te. Mpo na kokóma mwana na Nzambe, ifo obotama lisusu kasi na molimo mpe na mai, na nzoto te. Wana nde okozwa mapamboli, mpo ete yango ekowumela seko na seko. Bosolo na kozwa lipamboli ezali nini? Ezali na kososola ete ngai nazali moto na masumu. Tika ete nakenda nabelela Yesu Masiya ete asunga ngai mpo na kobongola motema, mpe ekotinda ngai na kobulisama kati na ye kino komema bomosantu ete nazala bule liboso na ye. Yango ezali ya solo lolenge, bandeko na ngai, oyo tokoki kozwa mapamboli, mpo kati na yango mapamboli oyo ekoumela seko na seko. Kasi bandeko na ngai, koyebisa bino ete baoyo bayebi Nzambe te, baoyo babotami lisusu na molimo te, bazwaka mapamboli na Nzambe te. Bango bazwa kobele mabonza oyo biso nyonso kati na ngolu oyo Nzambe asilaki koloba mpe kopesa. Ezali ngolu na Nzambe, tozali komerite yango te, kasi esilaki kopesamela na biso nyonso. Ngai natuna yo boye, eske bato na mabe, babomi bato, bazalaka na nse ya moi te? Si wana ezali lipamboli, moi ezali libonza Nzambe apesaki biso nyonso, mompempe oyo topemaka. Bato na mabe bapemaka te. Bato na mabe bapemaka, bato na mabe bazwaka mbongo, bato na mabe baza na basi ya kitoko, basi na bango mpe batosaka bango, bapambwama. Babomi bato ezali libonza oyo Nzambe asali kopesa biso, na biso, na yo, na ngai, na bambisi, na banyama, na matiti, mpo matiti mpe ezangi mopepe, ezangi moi, yango mpe ebotaka bagrain na yango, ekwei, eboti matiti mosusu. Mabonza, makabo ezali oyo tozali komerite te, oyo Nzambe asili kopesa na bikelamu na ye nyonso. Bandeko na ngai, nakoyebisa bino lisese moko, mpo ete yango nyonso mabonza ezali na nsuka na yango oyo tobengi expiration date, ezali na date d'expiration, esukaka quelque part. Kasi mapamboli seko na seko. Napesa bino lisese na mokanda na Luka. Soki totangi, nakanisi na Luka na chapitre 16, soki totangi na mokanda na Luka na 16, na verset wana ya na 16, verset na 19 kino 31, tanga na yango, okotala Luka, totala yango moke. Aha, Luka na 16, tokotala lisese ya moto na mbongo na Lazare. Yesu azali koloba yango na soki biso tozalaki na ntango wana, tomoni moto yango ya mbongo ye kuna na bomengo na ye, na nyonso azalaki na ye, tokoloba nini? Apambwama na nyonso azalaki na yango. Soki totangi na liloba, soki totali Lazare, tokoloba ye apambwama. Moto moko te akobenga Lazare apambwama, akobenga ye moto na mawa oyo azanga. Kasi tobosani ete na miso na Nzambe, Lazare azalaki mopambwami. Mpo nini? Kati na molimo oyo epambwamaka ezali kouta, ezali kati na molimo, ndenge totangaki kati na likolo. Na ntango bazalaki na bomoi, nakanisi soki ngai na yo tozala, tolingaki toloba moto na mbongo wana azali apambwama. Bango mibale bakufi. Lokola Lazare asalaki kopambwama banda na nse, balobi ete liloba elobi ete avandi na mpembeni na Abalayama. Kasi moto na mbongo ye azalaki obe na mabonza, makabo oyo Nzambe asali kopesa, mpo azalaki na nguya kosala, asali mpe azwi mbongo na ye, kasi abotamaki na molimo te. Alukaki Yesu Masiya te mpo andimela ye ete apesa ye makoki ete ye mpe azala, akoka kozala mwana na Nzambe. Ye akomaki na kuna na esika oyo moto ezalaki kopela na lifelo, kolela. Alobi, Papa Abalayama, tinda Lazare azwa nta litanga na mai wana oyo epesaka bomoi, aya kotia ngai na monoko ete ekitisa ngai. Mpo na nini? Ye azalaki oyo biso tobiangaka apambwamaki na nse, kasi apambwamaki te. Azalaki obe na mabonza, kasi Lazare apambwamaki. Yango oyo Lazare ekei kino na lola. Soki otangi malamu, okoyoka eyano na papa Abalayama epai na ye. Amibiangaki apambwama, kasi azalaki mopambwami te. Azalaki kosepela na mabonza oyo na banyama na bambisi na bato mabe na bato malamu, biso nyonso mabonza oyo Nzambe asilaki kopesa biso mpo na ngolu na ye. Ezali ngolu, grâce oyo Nzambe asili kopesa mabonza wana, bandeko na ngai. Kasi ye alukaki liboso bokonzi na Nzambe te. Yesu alobi ete toluka liboso bokonzi na Nzambe mpe na boyengebeli na yango, mpo ete boyengebeli ezala mpo na molimo, kasi oyo nyonso ekopesamela biso. Me biso tozali kolukaka oyo ezali kopesamela biso, tobosani bokonzi na Nzambe. Bandeko na ngai, topambwama te. Soki opambwami te, ndeko na ngai, okokota na bokonzi na Nzambe te. Luka naino bokonzi na Nzambe na boyengebeli na yango. Ezali koyeba, ekososola ete ozali moto na masumu, oya epai na Yesu, ye nde abikisa, ondimela ye. Ntango yo kondimela ye, oyebi ete akufaki mpo na yo. Ekulusu wana nde ezali nzela na kokenda kokota ete yo obiangama mwana na Nzambe. Wana mapamboli ekokwelela yo, ekomema na yo, ekokende na yo kino bomoi na seko. Kasi soki yo ozali kotikala obe na kati na mabonza na makabo oyo Nzambe asili kopesa mokili mobimba, ndeko na ngai, okokota na bokonzi te. Yo opambwama te. Mabonza ezali temporel, kasi lipambwami ezali libela na libela. Tika ete tososola, toyeba lilo libonza ezali nini mpe lipamboli ezali nini. Tika toluka nzela na mapamboli. Ezali nzela okososola ete Yesu Masiya akufi mpo na ngai, ete makila na ye esukoli ngai, nalongwi oyo na kala, nakomi oyo na sika, nabotami kati na molimo, nabiangami mwana na Nzambe, mpo ete nazalaki naino mwana na Nzambe te. Haleluya! Na yango mapamboli nyonso na Nzambe ekokwela ngai. Tangaka mapamboli bapesi yo, ozali na yango boni? Ozali na lipamboli obe moko, ete Yesu Masiya, Nkolo mpe Mobikisi na yo, ye akufi mpo na yo. Yango nde yo ozwi mpo ete okɔta na bomoi na seko. Yango ezali lipamboli. Kasi soki ozali kotanga mapamboli, ozala na mwasi ya kitoko, ozala na mbongo, ozala na mobali na kitoko, ozala na mituka, ozala na bandako, ozala na bana, nyonso wana, bandeko na ngai, ekotikala, mpo ete ezali obele mabonza ya mpamba. Oyaki maboko mpamba, okozonga maboko mpamba. Kasi soki yo ozali na kati na lipamboli na Nzambe, mpo ete makila na Yesu Masiya esukoli yo, obongwami, ndeko na ngai, okomi moto na sika, wana ezali lipamboli na yo, okokota kati na bokonzi na Nzambe, mpo ete Yesu Masiya kati na ekulusu akufi mpo na yo mpe mpo na ngai. Yo osili kondimela ye, ondimeli Yesu, yo osili kopambwama. Kanisa na ye, yo ozali kotanga mapamboli soki ozali kotanga mabonza. Keba na nzembo wana oyembaka, tangaka mapamboli mapesi ye. Apesi yo mapamboli boni? Bana, bandako, yango biso totangaka, mituka, misolo, mopepe, nini yango, nini yango oyoki koloba ete bato oyo bayebi Nzambe te bazali na yango te? Luka oyo bango bazali na yango te, ndeko na ngai. Makila na Yesu Masiya, yango esukola yo, obongwama. Wana ezali lipamboli ya solo. Ozali na lipamboli obe. moko ete Yesu Masiya azali Nkolo mpe Mobikisi na yo. Soki ondimeli ye ya solo, wana osili kopambwama lokola mwana na Nzambe. Ezali mawa mpo ete bolembu na biso na biloko oyo ezali temporel esili kokanga miso na biso ete tososola ete tozali babola na molimo. Tozali babola na nzoto na na molimo. Kasi soki tososoli ete Yesu Masiya ye nde Nkolo mpe Mobikisi, akufi mpo na ngai, ete na ndima ya solo ya solo. Tanga na Matayo oyo alobi ete esengo na babola kati na molimo. Aha, na yango wana yo okomi mobola na molimo, mpo ete yo lokola Lazare okotondisama na nzala na mposa na kotonda na mai wana oyo Lazare azali komela, mai oyo ozali kopesa bomoi na seko, yo okomela yango. Kasi soki yo ozali komela obe mai ya mokili, anta yo omeli mai na mokili, mposa ekosilaka te. Anta yo omeli mai ya mokili, mposa ekosilaka te. Anta yo mpe mozwi na biloko e, mposa ekosilaka te. Yakani topota mbango e, yakani tobila Yesu, yaka mpo ye azali mai yango na bomoi ya seko. Yesu azali mai na bomoi na seko oyo Lazare azalaki komela mpembeni na papa Abalayama. Ndeko na ngai, ozali kotanga nini? Ozali kotanga mapamboli soki ozali kotanga mabonza? Na mokanda na Yoane na 3:16 elele, mpo ete Nzambe alingaki mokili, apesi mwana na ye na likinda, ete moto nyonso oyo akondimela ye akufa te, kasi azwa bomoi na seko. Moto nyonso oyo akondimela ye, elobi te ete biso nyonso tokondimela ye te. Baoyo bakondimela ye, basusu bakondimela ye te mpe bandimelaka ye te, bakozwa mpe bomoi na seko te. Me keba, bazwaka mabonza mpo Nzambe asili kopesa yango. Kotala mabonza te, ndeko na ngai, koluka mabonza te, papa na ngai, mwana na ngai, leki, yaya. Tika ete toluka mapamboli wana. Ezali mai ya bomoi na seko oyo Lazare azalaki komela, mpe moto wana na mbongo alingaki azalaki koluka litanga na yango, mpo ete Lazare asilaki kopambwama. Tika ete Nkolo Nzambe na bomoi asosolisa biso diference kati na mabonza mpe na mapamboli, ete toluka liboso bokonzi na Nzambe mpe na boyengebeni na yango, ete oyo nyonso, mabonza nyonso ekopesamela biso. Na nkombo mosantu na Yesu Masiya, natiki bino na liloba oyo: ngolu mpe bolingo na Nzambe ewumela kati na biso nyonso kino tokomonana lisusu na ntango oyo ezali koya. Amen.